matalikolo Yesu agologote kombona ye matalikolo Yesu mobali na Galilea Yesu agologote nzambe na bomoi Yesu agologote nzamba nguya yonde mukolondako Yesu mukolo libotoyo Yesu mukolo libotoyo Yesu makomye ye bisinga boy bisika Yesu nanga telemi moko ta ko telema Yesu nda telema na kata ndaku nanga lolenge Yesu a telema ezana moko ta ko telema lisu na kata ndaku oyo Yesu nda sakali maloba na kata libota nanga Yesu nda sakama maloba likolo ya bana nanga ezana puissance moko te lisu ko telema likolo ya bana nanga Yesu nda sala kata ndaku oyo Yesu nde mukolo ndaku oyo Yesu nde mukolo ndaku oyo Yesu na ko ebisa bino na tongo alelo eza Yesu a Golgotha Yeyo, Yesu na eko isabino na tongo lelo, eza mo santo a Israel, yeyo, yende bo ingo nangai, mwaya ko bomba yezate, ya mwana na zo presente ye chakta na miso abato, paske na yebi bisika mususu te, vina nga na yebi kaye pa mobali oyu, na tange pa mobali oyu, na kolye pa mobali oyu, aza nyo sopo nangai, kumbwa Yesu domine, paske Yesu aza nzambe mokele. Olandie lobe nanga bien na lobi boye na sambela na nzambe malamute. Na lobi na sambela na ba groupe de prière er moza di na bal. Ayaki, papa nanga na mama nanga bazaki bandimi na kati église ya mission. Tangwe kabwani e komi mibale, moza di na bal na réveil. Mission eza église neti nini. Protestant. Eza biso a mission shilka, eza mission shilka. Ok. Tangwe kabwani, nde moza di na bala yaki na beglise de réveil. Ozo eba na momango. Ndenge na tokoma ki neglise de réveil. Nga na aja 10 ans, nde na kutana na Yesu. Nga na bimina nuna libota moko oeza laki pauvre ya makasi. Live on de tozo salango bato a kinkole pe boi bazo landa biso. Wana question te mama, wana réponse te réponse. Nan to pe sa yo réponse kasi. Mama la promesse, mama la promesse. Le problème est zande. Mama gyo gyo. Mama la promesse. Toke ne na toitir. Otunie. Otuninga bien. Tika ya lo ba. Ke ma kote wana oman dupe tango ndenge nini. Okozo ya wata tje mini. Na tuni religion na ye. Bo landa question. Na zo tuna religion o ya bimeli. O ya witi. Kwa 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 Ngana za chrétienne. Église nini? Religion est église d'autres d'ailleurs. Maman Dieu, dans cela n'a répondu. N'a pas adoré pour la TikTok. Ou bien adoré Jésus-Christ de Nazareth. Maman, papa, nanga, papa Joujou. Papa Joujou. Papa Joujou. Maman, la promesse de la nôtre. Vous la trouvez, bah, et bien, pour confirmer, ministère, dans ma bête. Ventalité. Ventalité. Vous soutenez la orso. Yo forge tout, yo forge tout. Ya. De mousso, n'est la seule passion, est-ce que vous rapportez à orso? Mi prota ti sama du prota yo prota mais ne ti mange to mais vi mange de pocho so vente so ka du vente ka du vente c'est la douce prota senare ya sinel yo fo chaude il aime na bon te bossam tak ya on a tous mis ça qui se doit na côté na qui se doit pour que non aille ba que non ndenge que non a expliqué que non azela mutu asili ça parce que il a mama gère dans le biboyé ye à Zaraki na église à réveil. Papa naye, na maman naye, bazaï ko sambe na mission, ba maman ya edi na bal. Na ebite maman gère dans ce qui c'est comme ça. Ozo kende bien. Wa, ne a parti à wana, na aji wana, ne ye, na ma papa naye, bazaraki na église, ba vingi, mission. Mission, ezale ti protestant. Na protestant wana, ne tango wa eko kabwana, ne personne de suko yo, to kundi dango suko yo. Ok. Tangu bakabwani, nde tokomi na église de réveil. Wana moza di na bala a elibiso réveil. Bapara nanga babande ko memanga kaka na réveil. Na kati ya réveil, wana nga na bimi na libota moko ya pasi ya juju. Na botami na bandaku oyo ya bamabele. Bandaku wane za kamingi na bamboka me biso ezalaki na kati ya kinkole. Na kati ya ndaku na biso wana ya bamabele ya banzete, ozomo na ndaku etenga maboe, soki bolali na kati, mutu azole kalibanda, soki botaki mwinda o ya ki todi. We indi saka zolo soe bolali, ifale mutu amona bino. Soki ke bobomi mwinda, mutu pendenge ole kalibanda, ifale bino bomona ye. Ndaku ezalitozaki na libota moko ya kibobola makasi. Na kati ya kibobola wana, na aja 10 ans. Ndenga na yuko kutana na Yesu. Nga moko mtu nakutana na Yesu. Tangu nakutani na Yesu, papa na nga na mama na nga.
Ndako biso tozalaki ezaki chambre moko nanda kwa mabele rido na biso ezaki saki ngana lali neti na salon boye ba para nanga na chambre ndenge ngana zo solo la na Yesu na aja 10 ans papa nanga na mama nanga bazo yoka me baza na force te ya kolongola saki wana baye bake mwana na biso zo solo la na nani tangu na zo solo la na Yesu Yesu atali singa bonzambe na ye Yesu liboso nanga yaki na image ya photo oyo bomoni nga na zo beze bola ndanga bien ayaki na image ya photo e bozo monanga na zo beze ayebi singa bonzambe na ye ngana lobi non papa nanga na mama nanga ba memakanga na église papa nanga batanga la bible baloba koza ka mwana to sololi na lobi eza sagesse wana entre parenthèses na makambo na solo na moyena bimisango nyoso to eza wate menga na lobi boy na nzela ya photo wana ndenga bimela kanga ayebi singa nga nzambe po yeba makambo na zo yebiso yondo kolongola kibobola na kati ya liboto oyo makambo ayebisanga lelo marge tu bilake zananu na unakomi plasa hozi lelangate mususu esito moni yangu na kati ya kinkole peba komo konteke batoyo ba moni bolamu wa Yesu batoyo kibobole lata kilokole lamba lelo sonye longwe ba komi pena klotira munene banda kuboye eza libota ya ba mama gerda kidinda isaba akozi ya nzambo yobo mona angana beza kawana sesa mama nga ina nga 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 lubabu ya gerda nasaki video moko po na yo nasaki video moko avant na sa video na na luka ki pena se renseigner sur yo amen batu oyo na na solo la ki solo la ki na bango okina osa ba prier pa na bango nyonso ezala ma lamu me bango pe bazo comprendre neni ni magerda akomi na niveau oyo na problème na exacte ozo fesa batu mbongo ozo filmer mais bizo bana biso tango loboko a gauche et puis si la droite est battue, on a pesé malam te ma garde. Mais problème nangai ya makasi eza nini ma garde. Tata wana oyoyo ozo beza kana photo. Ya ya bongisa pasone na kotele manake beza siko na koyoka yo mama na koyoka yo na zapi na na kotele manake ko beza siko yo na kotele manake ko beza mama pardon lève voix mama pardon yo kanga na kotele manake ko beza maman, tu as sauté les cales, ne sais pas à quel côté, ma garde. Oncle, oui. oncle sauté le Cambona. Non, sauté. Nani, après qu'on baise la bouche, on a moi si naïe, après on a profité. Ozala ki mwana mukie wi film Yesu tongo ebima ki soki totali na age na yo eza normal ozana imagination wana ya Yesu mama mais comme vous présenter oyo Christ na biso azali oyo Jésus na biso azali na acteur wana sala ba film ebele pas comme ça la chichini yo meloba Jésus bio. Donc, on peut représenter Jésus na bisoté, on peut représenter moto sauveur na bisoté na acteur wana mama. Ça l'image na yo. Yo kanga. Omoni avolo babiloko nyoso soki okotaki na molimo peut-être lobi Yesu ayebi singa boye elinga keza la remsu bien yo koti na molimo te ko tante ko no yako buka lokute donc fona lo bano o ezakati na ngai o ezo mata na lingina sunga yo yo kaya ya na lingina sunga yo yo kanga oui mama na molimo pena na yepo na yango mama okay kota na na molimo tuna Yesu loba ke Yesu ah mama tuzo porta molimo na kufungula wapi nazana to solo la nanu boye na oh tuzo mona na so yebi sa yote parce que maloba oyo er mususo ko loba bien er mususo so koti sali sumwe ko sala bien te yangwana na so sumwe ndenge ni no kokome mama na vie parce que nga ndenge na sa boye ata na moni nganga nzambe moko aso sale loko moko boye na kotele mananu ko juger yete e ko senga ngana zinda er na plonger Yesu ayebi singa makambo Yesu akoyebisanga nde yango nanga na kosimba na lobi yango na miswa batu parce que na kokina nuko juger yete pona kokomba misa makambo nanga mama oyo zomona na oyo toyebi eza lokola ke eza lokola ozui photo ya koko ya ba juju bio oyo pona juju bio nde toyebi koko ya batu moko boye ozo pesa biso ye ya ya kanga na mbanga na place wana boni buzoba boye ko sofer na biso mama biso wana za nzambe na ngozo okate pona nini Mama, lève-toi. Merci. On a fait un peu de temps, on a fait un peu de temps. Quand on a un peu de place, voilà.
Et ils ont fait ça, parce que quand ils ont les réseaux sociaux, ils ont tout le monde à critiquer. Si quand ils ont Zela banjambi njambi o bafinga ka biso déjà ba christianisme balingi ba profiter les choses na kombo ya Yesu na makambo yango lokolo matie za malam to solo la opesa biso ba réponse eza mabete to solo botika pe bo sungangai to solo la na ba question on a reposé et ko sa bino esengo po yango to solo nga to découvrir elle est qui elle devient où qui est son père spirituel abimeli wapi to solo la na malam po to découvrir s'il vous plaît abimeli na Israël Nga na bimeli na Israël ozo lukanga place na bimaki. Na bimeli, na tambola ki na souffrance tango molai na air de sao. Na luki yesu papa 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 na bimarate. Er na niati na mabela yesu nanga yangwa na bimeli, abimisinga. Ok, ok, mama okay, Gelda. Bimeli na Israël. Merci. Nga na mwasa yesu, yo servante de Dieu. Kota na molimo ye bangai. Naza muta molimo, to solo la biso mi bale batwa mi olimo mama kosi. Kota na molimo ye bangai, naza ya yesu. Naza ya Jésus Christ de Nazareth. Oui, amen, amen ma sœur, amen, amen. Kota na molimo te. Amen, malembe, to solo la malembe mama. Merci mama la promesse na moni, to tika pe ma yisa kwa si. Naza kosi ya Jésus Christ de Nazareth. Naza presente bino Jésus Christ de Nazareth. Na presente bino komba mousousu. Oyo kokolo bake biso ba kretye boy. Na présenté bino kombo ya tata moko boy. Na zo présenté bino Jésus-Christ de Nazareth. Mobali na Galilée. Toyoki mama ekoki, ekoki malembe mama, malembe. Mineko. Mama mama Gerta, merci, c'est bon. Toka ba ba tu na confiance à énervé c'est. Bon, mama Gerda, mama Gerda. Na mama Gerda. Nana tuna mutunda bon. Nana tuna mutunda bon. Ngape na li chrétien lokola, ngape na ni maka Yesu lokola Nzambe pe mubutisi na malembe de to soa na tete ofinga na te. Tous à côté moko. Amen. Ama ta penza tina poro ne loba nango vinga Dios. Toke malembe. Malembe. Toke i. Mama bio. Pardon. Mama Gerda. So ki ne titang tous aiba na miki nga na tanga école catholique na tanga pe papa protestant. Tous à quoi ça théâtre. Amen. Mukola Noël le 25 décembre tous à quoi théâtre. Si posons ce qui frère na biso juju à sali théâtre. Ye Yesu amemi cruise na butu so na keko lota na butu est-ce que so na loti juju na obenga est-ce que juju a sali théâtre moi na classe na biso a sali théâtre na classe l'école primaire so to si théâtre wana so na kena nda kuna loti ye siko nazo a photo ya juju na comme ça nzambe na ngai wana lo bi bien que juju a sali théâtre tango loti ya juju ndenga a sala ki théâtre Awa pona ko tundi ba keso mi bale en tout cas to se to respecter ba contenu qu'on a biso to bungate ki non nzela o to zo kini na ngoso ki to kina kati na distraction et ma biso na kati na liwa voilà sans oublier ki no to za na le 26 mai 2024 concert Zénith de Paris avec Mike Alambay Yabala Ikubanda le 13 avril merci et ko tonda to ko zala kuna akombo na Yesu mama Gerda répondre ngai ce qui papa Juju tonton Juju a sali biso à salle libisoni ni théâtre dans école primaire tant que école primaire bah, na 10 ans de na 4e primaire deux ans moi na classe na biso ton noko juju à salle théâtre ya joué rôle à Yesu ce qui na kena nda kuna loti siko noko juju na loti yeke yende Yesu siko na moni siko na ndoto nanga tant na lamkana tongwa na zo ba photo na TikTok na komisa ngosiko nzamela ngai
wana lobi bien na kati école omoni ya juju ndenge asali théâtre et a joué role ke yende nzambe tango lali na ndoto okoyeba ke makambo nga na mona kina moyi ndenge na zalaki ndenge ya juju atuna ki filme oyo yango eyelinga na ndoto eyelinga na mutu c'est ça parce que na moyo mona kyango eza ndenge mususu na wonga na oloba difere zali Mama, différence à Wapipo, Juju na minute, on a yé pas ali acteur. David, ce qui n'a ni wana tata, on a pas ça qui filme. Yé pas ali acteur, ma pèse rôle. David, wana, boyo kangana se. Eko epe koza la jani faye, eko za pe fere de gadios, eko za la pe ma soumou de brindé. Toke malembe, mama. Tobe tot sa banba. Je vais vous poser une question, na répondre yo. Voilà. Na lobby, différent, et différent, c'est ça, wana, parce que, ya Juju landa kendenga tourne filme. Et ndengo lali okomona ngoto okomona hermsu na moyo zo tambolo moni batu ba oswana mwa makelele wana na butu poko lotango ezaka nango bongo omoni excuse oyo bino bosolo basala ki filme omoni avale kana televizio banda ko loba kenga mutu na tourna ka filme boye bolongo nanga bwebwe na koko yebisa bino e ndenge kaka Yesu nanga yindi si butu ao na zo yebisa bino lokola mwasi ya Yesu lokola nganga zambi avale kanga Yesu nange sia solola kananga ke mutoyo eloko alinga sala linga longola batu ebelenga na motema na mitema ya batu na zala lisute na yeba kango na libere message na batonga na zalai na bango je crois ele kake inania le tobandi ko landa ngondenge ya zosenga bolimbisi na lobaki yango ne bandeli soki botali photo oyu na tiana mitu kananga ba photo eza na ndaku nanga ne longi ya mwana mobali wana ekokanite nzambo nga nakutana yeza yeyo. Voilà, ndeko na biso plus na kaniso comprendre. Bon, à comprendre, on a question à Souka. Question à Souka, pendant pour la maman na kitananga. Bon, maman, yo lobi ke nzamba pesio bozui. Yo zwa ki bozui. Ti lelo zo kabola mbongo. Na ina yeba, mbongo ango zwa ka yandenge ni. Ote kaka nini, mbongo uta ka wapi opese la batu mbongo ba garanti. Nani aza simana yo, nani aza o finanse yo, mbongo zo utisikani. Pesa sosa finanse mana yo. Dawu, na kwe. Epi mabele oyo somba ki 11 hectare, mbongo zwa ki wapi. Na somba ki. Na somba 11 hectare teni na mange genge. A part wana na za mwasi o na za na mapangu. Tangu na zono ba kenye problem te commerce nini yo salaka. Commerce nini yo salaka. Fanda kimia te, otuni nga na lobati. Tangu na zono ba ke Yesu alokoti nga. E eza je kwa yo soki yo te mutu mususu alobaki nini. Ke natuni bana oyo mama Gerda abande ko sambe la banda kala. Bayambaki mama Gerda nanda kuba olo ba lelo pe bango bazo komprende te. Bana ngo ba yebi saki obongo yomoko yebi bango ba zala nanu modi na komba Yesu. Oyo ba o komprende te paske nga nanzela nanga basi babota. Nanzela nanga ba vegle ba mona. So ki bo landi ba nzembo nanga bo komona ndenge na lobake Yesu saleli mutu boy. Nanzela nanga mutu azala ki na ba gradi te bazwa ba gradi. Nanzela nanga. Eza babiloko na koko plibi yango na TikTok te. So ki bo landi ba video nanga mususwer na zala ki na emission na be leketu. Na lobi bien ke Yesu ndenge a komisa nga plasi bo nanga moko na komprenda gate. C'est ça. Voilà. J'espère. Mbongo na yo e bani place zo mbongo zo pesa batu 2400 e bani place zo utati. Question nange za spécifique. Tang na solo ba ke nanzela nanga batu babota. Nanzela nanga ba vegle ba mona. Est-ce que zo comprendre ngate? OK, na zo comprendre le côté mama. Ko lobana ma société mama oza Yesu te. Zala clair. Zala clair mama. Pardon. Mbongo wana pesa tout ça mababu. Merci beaucoup tout ça mababu. Soto yeah. Moni yazo kutsa mabaku, soto moni nga nazana litiki yope ya kokota. Omo na ndembe obela liboma. Etuti wow. Sa mabaku. Na ba nga prezante babiloko nazana ngo. Non, maman, c'est bon. Maman, je dis que tu es bon, tu n'as que 5 minutes, s'il te plaît. 5 minutes, et bongo. En tout cas, rebonsoir, les soussous. Nga nazan vraiment na question, tout na maman a bisouté. Naza mingi pardon ba modératrice ba modérateur Juju bo kitia biso ba misusu te tika pe muto aloba kitika iza peut-être na sina respect kubwa ka batu iza pe ninte po mama zo loba biso soto loba iza partage ngai ya Juju bo limbisa na mingi na question te mena iza eloko aloba ah manika so bonsoir mon président premièrement tolanda film a Yesu o a Yesu bikeko. Wana eza ba kesyo na watu na mama te mama wana koganga nopo na ngate s'il vous plaît. Tolanda filma Yesu
Ye moko a personne a le kana télé a loba na biso ke botika ko tianga na banda kuna bino eza ba video eza na YouTube wa tie temba beta ba photo na ka to mona botika ko tianga na banda kuna bino eza ngai te o bino bosambelaka ngai ba koma ko utiliser longi wana na ndenge ya ténèbres na suki ka wana wa tie so na ibite so ba to bele batala ngo donc diable en personne a comment ko utiliser elongi wana yemei ambima loba botika ko tia ba photo na nga na banda kuna bino botika ko bondela nga na sakaka pona film na sala film na nga esili na zo mbongo na nga ba mama marinho so na bakati baza batu oyo ezala ki ba créer et Jésus a koki ko late longi ya mutu te fo e akshi fo abima ya ne longi wana lo bangai ngai ngai nga na pesa conseil na peuple de Dieu toza 3000 nanu na mona te nyoso o bazo ebisa biso beze salabo eza na Bible biso yeme Jésus Christ de Nazareth alobaki na biso soki ozo bondela l'air Satan bande ko lakise ba bomengo bozwi ayebisa ki biso alobi abande ko ebisa Satan il est écrit donc azaki ko zong sa Satan toujours na vexé biblique il est écrit na koki ko gumba melayote et komami boye tititi ezanyo sona katia bible mena maloba mama ya bama na biso ata ba vexé biblique na zoyo kate troisièmement mama nga za ba question te bolimbi na TikTok na ngota na milulu na salaki bolimbi si mama na za ba question te mama nga na osa debate mama mama na loba pardon mama, s'il vous plaît, pour l'amour de Dieu, mama, mama, mama nga na oloba note, na ope sande conseil pour na bana na nzambe. Conseil te, wano bandi mabe. Na lobi na yote, mama. Bon, yo sa moutabudi ya Congo, hein. Problème te. Problème te, mama. Yo moni teke, na tangi fe kwa bile. Ati ka pe batuba loba ko. Senera 3 jours, wamona ngote. Ati ka batuba loba ko. Bako loba te. Yes, kaboyete mama il faut oza na maîtrise moi na nzambe na suki sa katinga mingi na zaki koloba musali na nzamba za toujours na maîtrise a supportaka il faut supporter parce que oza na ba milimo ebele ozo traiter baza na sima na ba na besoin na yo donc du coup il faut oza na maîtrise so oza na maîtrise wana te bonga to za musali na nzambe bref yango na kata ki kaka film wana ezali ba tiela biso photo wana tata wana loba ke ba longole na ba photo ko bonde la pona ete aza jésité ya sala kaka ka film mutu atete abike na YouTube deuxièmement pourquoi tu dois kokosa mutu azo jiji asate au contraire mama na biso ao jiji nde biso tangu mutu azo azo loba ke bozongisa Yesu na mitema na bino si azo jiji ya yebisi yeba yebise nanya longo Yesu na mitema na mutema na ye do ye a monite skoso batu ba loba ne ba loba ke biso to jiji ye pa jiji batu. Qu'est-ce qui prouve que batu balongoli ba Yesu na mitema na bango? Ninyo la ki si prévenir ya pesa biso. Parce que biso to mona motema na te ya mona mitema batu ndeni. To longola Yesu na mitema, to longoli Yesu na mitema na biso. Yenda vanti Yesu na motema ne biso to jijete ma lobane zo kanga ye. O ya zo sala ezo kanga ye. Jésus-Christ revient bientôt. Ma loba o nzambe loba ki biso alobisa ki biso na makomi ezaka na makomi. Aloba ki na biso mokola suka boko mona bango bakoya na kombo na nga. Mutu nyoso ko benga mamwana na nzamba ko zala mwana nzambe te nde kokota bondela yebisa nzambe na kende ko bondela wapi mutu impressionné te na kombwa Jésus Christ de Nazareth mutu tomona ngo banganga tata mo asala ba live na 6h asimba ka bible atanga ka bible atanga asala ba vexé biblique ata 1000 na mutu na ye mutu ta yebiso ke yo mona mutu nyoso ya obenga abi mingi ba obenga ba oyana kombo na nga ba obenga obenga mabana na nzambe me baza ya ngate prevane elanga nzambe za munene me basali baza mukie bakokota pe mukie na minicho kande toza 3000 soit kitibo na biso soto tanga komo le msuto okota te donc du coup eloko kaka na sepeli
mutaboko kwa macha poser mama na biso question mama bi na yoka ki bien te na seki na lembi mais mama na biso na se azongi si réponse a kitoko en tout cas yango bokoko papa na choli hier a kitia lobi kaka mama atunyo nyoso eza ba kilo moko mais yo pesi seki singai mama yebe ye, la kisa biso nzambe tozana biso na tozana besoin ya ba sale nzambe bazale belé parce que diable azo kolongola bato belé na se a mokilo peuple de dieu to bunga te muto ko sauter ozana posa ko sambela luka nzambe na yo muto e pressionnote na kombo a Jésus Christ muto nyoso même nganga otanga kombo a Jésus Christ na minicho ngana yeba muto azan ndoki lelo koma mama prophétesse na ndil na yeba bandoke bele bakoma ba mama prophétesse tilelo eloko ni ekolengi sabiso so muto tanga kombo na nzambe bible zo pe ki sabiso idolâtre idolâtre ko ozo ko gumba mela bike ko ko adorer ko pesa bisou tala niveau. Merci à Gigi, merci vraiment. Ngana ki ko Gigi te menaki ko te ce peuple de Dieu to bunga te toza toujours na nzela mutu moko tala ki sabiso bungi sabiso na sekie kale mutaboko kwa mati a pesier ba question misatu mama zongi si question bête a répondre na bête mais mama na biso zaina se a lobby question ya vrai a répondre en vrai nzamba pambola bino bana na nzambe to bunga te s'il vous plaît Nicolas Souka ba yibi sabiso Jésus Christ revient bientôt et koki to ko mona bango na bilembo koko kisama bilembo ngo yango soko zo luka mikola suka yango toza tozo yinana tozo bomana ba okufa na mai ba jeni bazo sila lokola maseki mibali ba otika la basel basi ba otika la basel mwasa zo luka sa mobali mabeka kakufa po otika na bozwi atika la fami sel nyo songo to omona to bilembo ni to omona nzamba pambola bino merci mama jita pardon une minute kana loba en tout cas que Dieu te bénisse au révéler secret moko oyo oh bah bah comprendre été bien yaya Gigi en tout cas l'engana matate mais Dieu soit loué maman oh uto kita maman la biso Judith nzamba lola pambola yo olobi vérité oh ndeko na biso moi sa koki ko akoki angota kiti akoki angoti donc oh yo lobi bana nzambe baza efongoli bango mato ina miso ba oh bah comprendre été bah comprendre été. En tout cas, nzamba lola azong silo ebele. Exemple oyo pesi ya diable nenga ko tenté Yesu ala kisaki les choses vanité yango tozomona na mokili. Penina baksela bino. Mutu nyoso zolo ba komba Jésus-Christ de Nazareth, to trompé pona Nazareth te. Lelo batu nyoso ba komika Jésus-Christ de Nazareth, to trompé pona Nazareth to trompé te. Mama Gelta, mikoleko ya, oye la biso ba l'huil, orote kangwa na TikTok. Tozo zela. Gigi, kange loko, aroya na l'huil a Israel. Ya place a outi, aroya na l'huil na ho. Baza groupa bat, oyo bazo kende kuna, bazo zwa ba l'huil, pona koteka, soa disant, eko pambo la batu. Kesyo msu papa na biso a lobaki, yaya, mutuni na lala mbala moko teka kate, mbala moko koma na bozwi na 2022 2024 o peli mbala moko soit eza makambo eza na sima ngana jiji ote me to luka elonga nzambi na bosolo jiji to luka soko pe na tambo na alobi assemblée ba tebele si je comprends bien que na assemblée ba tebele de ba tsuko yo ba sala ni ba pese aloba pe ki pese ba donde ki assemblée ba tebele en wana somba somba ba ngwa na ba ki samba na 2022 en tout cas maman merci hein maman na kiti ya boza mai le kalamite to mona ba l'huile anga na pese na kaza Mwati noko na ngayi na koki koki maer na ba kesyo bet. O baso tu nango swa diza mwana mwati wana lobi. Swa diza antikriste wana ta watu na kinga. Na yoka ki biente. Oh my God. Na yoka ki biente mwana na lobi. Na repondre yeme na yoki malobo ya loba ki biente. Ok. Na koki koki ma na denge nini onga na koki koki ma. Merci beaucoup zongi mwana. Eske bato nyoso basa boza na misu bozo mwana te. Na za mwasa Yesu na kotika la mwasa Yesu. Toyo ki mama. Na zo presente bino. Toyo ki. Na mwuzi kwa beze ye bozo mwona ngoli su lobi na zoto. Na zo flibi ye. Na liye mbanga ye pa liye nga mbanga. Na liye mbanga ye pa liye nga mbanga na nko. Nzambi ya mbanga ye wana. Ah.
Maman la biso. Bon c'est caté, nyonso ba c'est caté, bon c'est caté. Bon, maman qui a Toki malem malem bien, toki malem malem bien, bupisi candidate. Asa le budget déjà que non, a tu couler à Yesu Mbanga, il parle. Yé parle yé. Nayo ti mwana mwasi wana lobike lobio yezo ya komando teka ba wila Israel tala oyebinga te na zala bitu pa Israel e belo ezala ndaku nanga ate milulo na sala ki bola ngango ba moni ngate ofrandi na sengi milulo na sala ki omoni ate mabela Israel na pesa batu ou bien wilo bien mai na pesa batu bozo ye banga te ou bien ba moni ngate deja na leka na TikTok na bandio sako la pona batu na ba te bo pesa ngabo mama jer ba la te kinya na ina te ki bino kwida Israel. Ou bien, oui, la Israël, ils sont en problème, on le dit, maman. Yo, ou t'as qu'Israël, Kabel, on a Kabel, on a eu Kabel, là-bas, tout le monde. La taquimia, maman, la taquimia. Bon, maman. La taquimia. Maman Gerda. Yo, bon, on a eu un mandia, on a eu un saboué. Avant, hier soir, bimi sangana, mi soubabino, na yo, ki moko, le bike, après, moi, mi na 2022. Maman Gerda, maman Gerda, la taquine, maman Gerda, toujours sur le na lobi 2020 era pambolinga na mutuka moko ebisinga lobi tseba foto na ngana tse a cause abotosi nda komi singo na salelo sikonde ka komi singo na salelo na obanga maloba na bino na obanga intimidation na bino alo mapa kimi ngala koko kima bino so kiki mbangu na zo panza ye e bango bino na koko kima bino mama Gerda la te kimia la te kimia mama Gerda na zo kinga na zo na kiss. Omoni bato ya bazo kota bakisi, badora kakombo muhibyo ya bakongo komba kimbangu, bagumba melakaye. So kinga nazana kisi, nazana kifideyo, nalobi kimbangu so kasa nzamba bomanga. Bona nina kokyo bomanga te. Paske nazolo bango, paske pari Yesu, Jezi Kriste de Nazaret, na yebye loko msusute. Yangwana nazolo bango. Mama Gerda, mama Gerda, lata kimia, lata kimia, lata kimia, ozo swan, ezayako swan ate. Ils ont juste que non, bah tout bazar a besoin de comprendre, hein. Bah comprendre. Mm. Namolo mati mke, en tout cas, calme-toi, maman Gerda. Bah comprendre ya juste, mais mutazo bini se kaki. Ngana koki na kende koki manga. Na bandi ko bunda na bato budi ya Kongo bino no boye bingate. Bato budi ya Kongo ya bazo banga ta bato banzika bakwei. Ngana zana vya pati na bunda na bato. Maman Gerda, la tekimia. Na bato na tete ango na liye. Na matadi kibala. Bino no boye bingate. La taquine, maman. Papa, prière, s'il vous plaît, Nangina, sois bonsoir d'abord à tout le monde. Nangina, sois là, maman. Oui, ça va bien, mon frère Gigi. Maman Gerda, bonsoir. Mbote, maman. Mbote, yaya. Ok, maman. Je pense que vous avez bien, maman. Vous avez bien, yaya, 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 amen. Maman, Nangina, yaya, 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 Nengina ebisa yo makomoko parce que en fait nanon ke na makomi Bible yebisi biso ke tokoki ko sala ba image tayete soki oyebi histoire ya bana Israel babande ko belela Nzambe bazo ebisa Nzambe ke bimisa biso na bowumbu otozanango me Nzamba bimisa ki bango te. Pourquoi? Parce que derrière bango bazala ki na ba Nzambe ya ba Abal o bango babande ko bondela. Alors, pour nanga maman, na koko bengo mutabaki cité. Er mususu peut-être biso bana nzambe bele ba chrétien msoto zara na ignorance. Ngai pe tangu na banda kota la film wana na lotaka acteur wana David na bosani kombo na ye apparaître na ndoto. Ya, oh, merci beaucoup mon frère. Apparaître na ndoto comme Jésus-Christ. Normalement, on a comme si à zopé sangé loco. Et ça là qui par rapport à quoi? Par rapport, il y a film au total qui, au tomane, au tala, depuis bon mois, na ba image wana, et comme ko zongé la bisou. Et comme ko zongé la bisou, si ko na makanisi. Voilà pourquoi to koma ko mona yeke, yende aza Yesu Masia. So qui na pesi exemple moko, est-ce que bakanza to mona ye? Mais moutou o a tourna ki film ya bakanza. Ezaye bakanza te.
Ezaki bakanzate, ezalaki artère juste ou atonaki. Mais si le lot ozolanda filme ya bakanza ponani, pona artère ou atonaki filme, mais bakanza en vérité to yebiete. Mais ye moro bakanzo atourna filme, je pense qu'il a envie. Yango nange kaka na solola na yo maman, oza chrétienne, tu crois à la parole de Dieu. Bible ezo yebisabiso na Galate 5:22. Que le fruit, ce qui démontre en nous qu'on a Jésus-Christ, c'est le fruit de l'esprit, la patience, la douceur, l'amour. Tant aux autres solos, tous en a quatre accords du Christ. Il faut qu'aux en a commis quitter ça, qu'aux en a patience. N'a n'a zos sepelanayo. Non, sepelanayo, mais n'a qu'au qu'au flatter au thé, au long, on a quatre sa ignorance, wana. Au yambi, et souma si, à l'oko, la mokondi, peu, et m'oublique ici. N'a n'a yambi, mokondi, pas zamzambe, n'anga. Amen, yes, amen, nanga. Amen. Asamo konzi nanga mobik sinanga te mazana nzambe nanga. Yende nyo sopo nangai. Amen, maman, c'est bien. C'est bien, maman. Mais, attends que moi nana yo, maman, longola arter wana. Wana arter ya yo. Et pas nanga ye wana den zambe nanga. Koto wana boko gisambe. Komo na yon na Israel, nenge na zuba foto wana na zo bezango. A partir ya Israel. Komo na yon na Israel, Nenge na zui kwa wana na zo bezango a partir ya Israël. Maman, Na katia Bible ezana mutu mususu Yesu atindaki ye otambola mutakala. Na katia Bible mutu mususu Yesu ebisaki olia kaka. Ezana Bible. Omoni onga na osale za directive a Yesu. Na kokolongo lango te ndenge na zaboyi. Na kokolongo lango te atabo sangani monda tse. Na kobando beze nzambe nanga chaque jour. Pelo ko sali ke mama. O bando pisa e o bando pisa e bizu. Mama garda, foko le o bando pisa e bizu. O bando pisa e bizu. Mama garda la tikio. Merci mon frère Gigi Natiki. Merci beaucoup maman de Esther Oyoki. Oyoki déjà réponse non maman garda bia ko lomande. Nasa mutoyo. Merci. Nasa mutoyo na nyo kwa mitango bolai na pas. Ariel, tu peux demander des questions et puis président non. Président Herman à Koloba après. Ariel, demandez une question par Maman Gerda Zawana sur place. Bonsoir Ariel. Bonsoir Maman Gerda. Bonsoir Yajoujou. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Oui, Maman Gerda. Yaya. Nous reposons simplement deux petites questions. Poser deux petites questions, tu me réponds et puis Nakiti. Excusez-moi, je ne vais pas les pisser. Maman Gerda. Yaya. La Bible nous dit, d'accord, personne ne peut me voir de face et survivre. Là, d'abord, nous commençons par le verset d'Exode. Lorsque nous venons sur Apocalypse 19, qu'est-ce que la Bible nous dit? La Bible nous dit les yeux de, le visage des dieux ressemble à des boules de flammes de feu. D'accord? Ça, c'est la Bible qui décrit Dieu comme ça. Personne n'a vu Dieu. D'ailleurs, pour aller plus loin, Moïse, qui a été fait un petit Dieu, n'a jamais vu Dieu de face. Il a vu Dieu des dos. Personne ne peut le voir. Donc Dieu n'a pas besoin de venir sur une forme comment on appelle d'acteur pour venir te parler. Il peut venir sur un Maman Garda nazo poser aux questions maman Nangaï. Je vais te poser une question. Alors on dit que même Jacob Amona, il a dit que j'ai vu Dieu mais Amona est sous forme d'un ange. Amona est sous forme d'Amoutouté. D'accord maman. Maintenant la question on a posé hein? Comment c'est possible que tu peux voir Dieu et rester le même? En fait, c'est ça la question. Na livre ya Jean. Tozo kana bien. Voilà. Na livre ya Jean. Yesu akutane na balaya matin. Yesu akutane na balaya maloba ki bieke. Abalaya masepela ki komona mokolo na ye. Pe amona ki mokolo na ye. Asepela ki nango yaya. Directive les a Yesu mutapesinga. Bon sangana bolo banini. Pasteur Barout. Azakana foto nzambo ye pa akutane. Ya tiane eglise iti. A tiane eglise abandi nango muketi le loa koli. Mutako jijenga zate, mutako tele melanga zate. Na kobanda kobeze Yesu nanga chaque jour.
parce que ndenge na zaboy monda molile yebinga ata sata na yebike guerre da wana zo présenter Jésus-Christ de Nazareth banganga nyoso ya pays Afrique ba yebi motion na combat guerre ka zo présenter Jésus-Christ biloba loba na bino ezo lobela ngelo côté na ko bezen nzambe na nga kino suka po yende mutasali nga na zala lelo yende mutalokotinga yende mutakati ya lamba sonyo elata kingata ngumulayi. Na ko beze, na mama ya bapasi. Na zala kiso kitongwe tani. Na ina zui foto wana na beze ye. Aebi singa na ko lokota yo. Lelo alokoti nga. Pona bilobalo badabino ndebo ko katsa ngango. Na ko beze nzambe na nga tisuka. Boko na ngoti na ba imeble na nga na kotia. Malo badabino kuto ezo pesa nga lisu mutu makasi. Tina ba imeble na kotia na ko beze ye. Yende nzambo nga na kutana ye. Maman Gerda. Une deuxième question, ou répondre à la première question. Alors, je veux te je lui ai dit que j'ai besoin que de deux questions, qu'elle me réponde. Alors, maman Gerda, ma deuxième question. La Bible nous dit, vous ne ferez pas des images taillées. D'accord? Vous ne ferez pas des images taillées. Et moi, là, des fois, la famille, toi... Merci beaucoup pour la patience. Merci beaucoup. Parce que vous en avez, plus de 40 personnes. Vous en avez tout à côté. Là, surtout comme on a 5 sacs. Et que ça, c'est madame Lélo, surtout de l'autre. Troisième tour, c'est un million de gemmes. Et ça, là, c'est madame Ming, vraiment. Sans oublier que notre Tosan a événement le 26 mai 2020. 4 Nazine de Paris avec Mike Alambay. Voilà. À tout ça, la maman Gerda, à tout la question, à yo. Yé, aza, mo. Aza, kaza, yé, aza, si na yé, aza, mo, bali na yé, à go, bézé yé, à go, lia yé, manga, na nyonso, bisou yé, souna. Yé, yé, joujou. Maman Gerda, n'a pas de question. Batanga na jawite, vexé nango 58, 56, 7, na 58. Batanga nango siko. Maman Gerda, maman Gerda, nga non posé au deuxième question. Il y a un autre yote. Il y a un autre yote. Maman Gerda, est-ce qu'on a une question que maman Gerda est-ce qu'on a une question que maman Gerda maman Gerda, est-ce qu'on a une touché non, mais est-ce qu'on a une touché quoi na yo ya manière na yo ya komune na maska non maman Gerda, maman Gerda Boyoka, wana ye mutu na oluka te, parce que ye, na ba commentaire ya bato ba plibi ya kababile, onangana onalandite ke ya tia commentaire amabe. Yende na zola ndana page na ye, parce que toza ba mi. Na zola ndana page na indenge nini ya zo tu kakanga, emaza chrétienne.
Aza muto ya zota ngaka Bible na ba live na ipe na kota kana monaka. Ada sielo kongana lingina ibi sobo we. Toza na ba moma mwako ya mabe. Moma oyo toza li kombo ya Yesu na bisoba fini ango na kati ya RDC. Kombo ya Jezi ba tuke ango na kati ya RDC. Na ba tumususu ba koke kofinga Yesu te ba fingi Yesu. Ngana yena vizyo bosongi sa Yesu na mitema. Na yena vizyo Yesu azan zambi. Yozo eko tuka nga mama na bisoba kretye tolembi. Otuna ki Yesu pona ngayi. Otuna ki Yesu. Yesu ala kisyo deja ngayi. Yengwano bandyo tuka ngayi. Otuna ki Yesu. Mama Gerda, Mama Gerda. Ne vexo, besi, awa, vexe na yo, ezo lo babo. Mese, tika na pe ba ninga ba lo, bandelo kon gano tozo yo kanate yango ana. Franchement, hein? Tango yo kina, me to tika na la pe ba, tu miso suba yo kanana, na kuma ko be la tasye mo te ma pamba biyo kwa bwe. Ton yo, malende, malende, o lobi, verse, lo ba ki ezaki, ki Jean, chapitre 5, verse. Te, Jean 8, Jean 8, oh. Qui tient à 56 et 58. Jean 8, verset 56, qui tient à 58. Tient à 58. Jean 8, verset 51, tient à 56. 56. 56, Jean 8, 56 à 58. Voilà. Ok, Jean 8, verset 56 jusqu'à 58. Voilà, okay. Je vais venir à ma guette. Botanga na pesi bino botanga ngo parce que na okay moi c'est que ngai na za bible a waté azo la ksa ba fexé té ma za bible Jean 8 combien Jean 8 verset 56 jusqu'à 56 à 58 tanga té ngai te ya bon là trouvé OK Jean 8 56 à 57 Il y a 58. D'accord. Jean 8, chapitre 58. Jean 8, chapitre 56 à 58. D'accord. Jean 8, 56. Namonyango. Ok. D'accord. Abraham, votre père, a tressailli. De joie de ce qu'il verrait mon jour. Il a vu et il s'est réjoui. Les cinquante ans et tu as vu Abraham. Jésus leur dit, en vérité, je vous l'ai dit. Avant qu'Abraham fût, je suis. Ça veut dire quoi alors? Amen. Si comme maman, garde, expliquez-moi ce que c'est. Non, expliquez bien les sounis. Bon, on dit que bon, on a un peu de temps. Abraham, n'est-ce pas, Moukolo Yayesu? Yangon a la pessimino. Nakatia Bible, Zana Basali, and Dingel and Dingel. Oh, yes, soyabino Lenga Mimilaki Bango. Oh, yes, soyabino Lenga Mimilaki Bango. Directive. Bon, comment on t'aime la directive? Oh, yes, soyabino Pona TikTok à l'élo. Yangon a comment on t'aime la directive? Bon, yabio Dingel Lenga Luki, yes. Yo suis taille colana nda kuno na za mwaso na salaba 5 ans na zamba bato na ngomba bazaba zoyoka na za mwaso na baby sans auto na ngapo na Yesu na nzela na ngana otambo na lipambo ni na otambo na pena malédiction ndenge na za boy boko jijenga bomoni nga ndenge na za mama ganda yo fozo ajibe ona nga pona expliquer na privé na te ayo nanu fo bate ayo joani me ona nga fo bate ayo parce que zo za incompréhension mingi olobini Alo bien falate ayo adas abi falate ayo adas ya yo kote yanga netini adas ya adas wo kuza mutu o kote yanga netini ni parce que atana musala soda muto ya zana grade li kolona yo respect za laka ezani tina mama gera ngana te ngai mama pasteur a TikTok so na te ba tu na pesi verse na limbo la rasko yo limbo la te yo na tozo bako banga yo ao ah nani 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 adasa adasa na liboma na mutu na yo adasa za la nanu mo adasa mama gera mama gera mama gera yo lokola nganga zamb Mama Gerda, mala grimace. On n'a pas la grimace. On n'a floqué bila ko yeso pesa yo. Na kanyango lo ko la mwaso yeso pesa pouvoir. Na modir vina yo adasia. Bila kama la munyo se zaki na nzela na longo yango. Yo lingo sakana ngai. Mama ko silikate mama Gerda. Mama Gerda ko silikate. Ko silikate me fallait respect ça là. Atta la musala so da. Mama Gerda la kisisiye. Muto ya zali kolona il fallait qu'on respecte ye. Et ça te kende mo tu so bimi na TikTok mo bande so ye les gens. Non, na kiti si si. Ça vous y a tout ngana mo limo mo na teke na zala pouvoir li kolona ye. Azo mo na teke na zala grade li kolona ye. Azo mo na ngote.
Ok. Maman Gerda Kita, pardon. Bonsoir, Maman Gerda. Maman Gerda, c'est lui, n'a quitté si y est. N'a quitté si y est, on a respect, hein. Maman Gerda, comment tu es sur le tour de Ménamoun, qui est sur Mati quand même? Yesu atombwa mikomba yesu matili kolo parce que yesu za za bo moyi. Amen. Suko mama gerda nga ke sol bo songa na tuna. Tangu yo bezana yesu bo bezana ni. Kasi na TikTok lobi na tongwa ekota parti a 5 heures ko mona una oublier si TikTok na 5 heures. Na oublier video na ucho sa siko na liye penza mbanga. Na beza okay. Kango makasi. Okay. Na beza pat a parti a 5 heures boko tabino nyoso. Bo mona okay. Makamu na sana butu ao. Toi, na 5 heures, on a l'exception de baiser dans les sous. Quand on a baisé, on a baisé na 5 heures. Bon, on a baisé dans les sous. Ok, d'accord. Merci, maman. Répondez à la question. Qu'est-ce que ça, mi balé? Maman Gerda. Yaya. Ok, d'accord. Bon, maman garde la question, Souka. Yo, yébite que moutouana, oh, yo, zo bézé, nan, as acteur, ya film, hein. Oui, bien, on te, juste, on répond à qui, qu'on s'y cadre, non, t'es maman, n'a ni au silicate, pour énergie, on a quand même côté à battre. Yo, yébite, gazan, acteur, hein, oui, bite, hein. Wana, acteur, et na, yo, et pas, n'a, zan, zan, benanga. N'a pas dit qu'on répondre à la question, n'a, bozo, kangate. Et pas, n'a, zan, benanga. Si, gazan, benanga. Merci, maman. Nzamba tombo minzamba machantu. Merci au conseil. Nzamba tieso tombo ami. Nzamba konona. Nzamba ni biso mama. Dike kwesa ya yo wana zamzambe na ngwa lokotinga. Ya zuzu na tuna mutunda na umela na ngate. Bo umela te parce que na en tout cas to dikipe te bosi ki sa mama ki da asili kamakasi. Numéro mon mot, et bien toi tapoter dans la vie. Merci à tous vous tapoter la vie avec JBO pour aller vraiment tout comprendre les locaux, les autres, les cas awa. Tout ça, la maman guerre de awa, s'il te plaît. En tout cas, bon matin, batouté, s'il vous plaît. Ah, baby. Bon matin, ça n'a pas batouté pour que l'autre soit embrouillé. T'es tous en négociant sur Tony Aza Awa. N'a si primé, Père Aza Awa. En tout cas. Oui, maman Gerda. Moutounion Soazana live, wa, ou alingi a posé nga question, sa la moine ki, parce que totika na 15 minutes. Voilà, na 20 minutes, nga tika na 20 minutes. Ma kisi la nga tamwa kelke, na tika na 20 minutes, va poser ma question. Na lobi boya, ya, yoka. Soki 0R juste beti nga na kota na prière, wana na obima na live. Batou na nga noki. Ah, ok, pas de souci. Y a ce jour encore posé rapidement, hein. Maman Gerda. Loba. N'a l'ingé n'a tout n'a boyé. Si quoi, y a ce automatisana mitema. Et ça, oyo, aux autres, la bise, on a ba photo, to, oyo, aza, esprit. C'est que, au côté, live aussi, quoi. Oui, répondre, là. N'a y a bisi binotem, n'a y a bisi binobo zongi, ça y est, suna mitema. N'a y a bisi binote, que bon somba, ba photo, amzambe, bo tiana bandaku. Non. N'a lobi, yesu, oya mikaba, kazonga, na mitema, na bino. Moutouta longo, la bino, yesu. N'a lobi, te ke bon somba, ba photo, amzambe, poli kamba, ba photo, talinga. Poisa directif, n'angeza, ebinote. C'est ça. Ah, ok. Donc, biso to matisa, yesu, yo, aza, nzambe. Yesu, yes, aza, esprit. Yesu, mikabaki, oya, se, kwa, nan, kembo, bozongi, se, na, mitema. Directif, ba, photo, amzambe, za, ya, ngai. Eza, ya, binote. Ngana, lobite, ke, boso, ba, photo, amzambe, bo, tia, na, bandaku, na, bino, non. Bo, beze, ba, photo, amzambe, non. Wani, eza, directif, nanga. Ngana, lobinde, yesu, azonga, na, mitema, na, bino. Na, zozongi, sa, bino, yesu, na, mitema, paske, nga. A partir, ya, kozongi, sa, yesu, na, mitema, na, motema, nanga. Ya, kofandi, sa, yesu, ya, kolinge, mingi. Nde, komi, sa, bo, na, zambo. Nde, na, bina, zo, yebi, sa, bino, na, lobili, kambo, ezo, tungi, sa, yo. Yesu, azonga, ka, na, motema, na, yo. Soki, yesu, azongi, na, motema, na, azongi, na, ndaku, no, na, libala, na, yo. Okomona, yesu, akobwaka, kopa, maya, miso, e, umele, otang, mulai. Yesu, akokate, lamba, soni. Otambo, la, kina, otang, mulai. C'est ça. Si quoi, yes, oyo, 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 ye, aza source d'inspiration, na yo, eza, oyaza, na ba, croix, wana, to, oyaza, esprit. Wano, zo, kende, ma, be. Tena, tout, ni, motuna, ma, ba. Wano, zo, kende, ma, be, parce que, za, ni, ni, question, moko, bandana, ma, dio, tourne, nango. Bon, na, ina, tout, lo, sou. Kouta, na, kana, ye. Nous avons un coup de la canaille, directif, oya, pesa, kinga. Yangwana, na, salaka. Directif, nangeza, ebinote.
Nangambu na bino na lobi, bino Yesu azonga na mitema na bino. Parce que ngai pe mukolo na zui décision ya kovandisa Yesu na motema nanga. Nde Yesu alongola sonyo elataki ngai. Nebi si bino pasyo nyo kwa minango tango mulai. Tale tambo leli na yo. Petete makambo so sale so se plisa Yesu te. So kyo tambo leo, tale tambo leli na yo eza ki malamu te. Zonga na nzela, Yesu azonga na motema. Ozo muna likambwe bando leli so Yesu ako leli sango. Oye teleme la kyo, Yesu ako teleme lango. Se sa. Ya juju pardon ko sinikate yo zoko ko supporte ngate mutune zabwe c'est que ba photo wana na ba croix wana selon a révélation na ona nzambe za pona yo moko meza pona bandimité po biso bible zo ba l'homme donne ce qu'on a c'est que yo nzambe tango apesi yo ba photo wana apesi yo vision ya yo moko na ba croix me bandimi ba so Yesu wa molimo ya ba photo te ndenyo yo za wana soki makambo mama guerre dazo sala yo sepeli na ngomu kolomoko yo po kutani na Yesu. Na nzela ya vision denge nga na kutana ye. Petete lobe ko yolo bi non. Nga pe na ndimi bilembo mama guerre d'Alaxa angeza ya solo. Paske o kutai na ye. Siko tangu nanu yo kutai na ye. Te nga na koko ebiso somba foto anzambe chana ndabu. Nga na ebiso kaka Yesu aso nga na mote. C'est tout. Ok, merci Mosali Nzambe. Na 1 Corinthiens chapitre 10 verset 14. Bible ezolo bana biso c'est pourquoi mes bien-aimés. Soignez les idolâtries. Toki maba idolâtrie. 1 Corinthiens 10 14. Bible lobi mes bien-aimés, fuyez les idolâtries. Bible wana lobi. Bible wana kake yebisi biso ne juge point. Ko juge ngate. Kaka Bible wana yebisi biso ne juge point. Bible zambeli mini balé. Kaka Bible wana lobi ne juge point. Ko juge ngate. Boti kanga la position na zaleli. Si comme Mosali na Nzambe parti ya idolâtrie ote ya kasimbwa. Pona idolâtrie ote ya kabandimi nini? Pona idolâtrie. Idolâtrie na sali yangwe pa na yo. Nga na sali idolâtrie pa na yo. Ou bien tangu na zaki na podium. Omoni nga na sala ki idolâtrie. Ko beze photo ko tia kwa bikeko ba benyango idolâtrie bikeko ba Nzambe oyo ba mona na kana miso ba. Bikeko wana ya yo. Non, lobi bien que Bible lobi nga pe na ebiso Bible lobi ne juge point. Ko juge nga te. Soki oza muto yebi Bible, zonga pe na lolenge nga na ebiso ne juge point. Ko juge nga te. Maman, il y a juge na intervenir, mère des opprimés. Non, tout n'a qu'à question, mon akita na ngai. Maman Gerda. Tout n'a qu'à question, mon akita na ngai. Maman Gerda. Tout n'a qu'à question, mon akita na ngai. Maman Gerda. Place mon maman l'obagi qui est en maman. Dans Koutana Kana Yesu, abime la kayo na photo. Oh, ce qu'on a la question, mon con. N'a y peine à l'autre, mais à l'autre Kabila, les fils. Si qu'on l'obana n'a pas adoré Kabila ton nu, pour qu'on mona Kabila, bando ton angaï. Na mona Kabila, abime l'ingaï. A opé sanga numéro ni a téléphone maman aide ngala nko dando to wana est-ce maman zena bon zena nko maman excuse maman na tuni pupura ni nko ni na yede o place wana wana lingina yede yo tiyo moko lobi maman aide nga place wana c'est ça na nko ngala mona kabia c'est ça si pensi no bia yede yo kabila eh lo bana bon na lo baya ya ko mona kabila na ndenge ngana lobi na zui révélation nanga est-ce que ezo répondre wana ezo ndenge moko yo révélation ngondenge nando toti. Yo kangana ebisa le journal no basi te plein. C'est là, on le dit. Parce que même que ma langue va pas te battre hein. Bon c'est là. Bien comme Kabila. Oui Kabila Kabila so pesa le numéro. Voilà. Ma langue c'est là maman Gerda, ma langue tout le monde va pas te. Nazana batu mususu o ya minene lelo nazana bango. Eza teke baya ki ne pananga na bondela ki pana pona ya pra ko mwana nga molimo non. Nazwa le numéro na ye na nzela ya vision. Yesu apesinga limero na yalobi zwa limero ya mutu entel na zwi. Na koti mabondeli, petete ya 3 jours, na silisi ale na komelie. Na komelie ale, ndenge Yesu wa ibisa nga na loba na lobi, esimbi ndenge tozati lelo. Ye, omoni kabila ye, apesi yo zwa limero na nga. Seke petete, Yesu atala kiyo na liswa mawa, alobia kuta nisona gra moko. Nde Yesu asali kabila ye moko lokola anji ya servisa message. Ke kende opesa ye limero na yo. C'est ça. Pour la tina qui porte mon nom. Donc, Francine, il fallait faire ça. Francine, il fallait faire ça. Kabila numéro 9. T'es là, tu joues pour moi. T'es là, tu joues. Excusez-moi, maman. Alors, ni Kabila, mouta, mais ça qui est numéro 9. Tant à Kouta, la gana Yesu. Yesu, abime la kaye, na photo, image à photo, wana. A pesi, ou à lobi, ou à lobe la kaye, n'est-ce pas? Nga yipe, na, à mon nom, Yesu, ou à maman, à l'autre, à mon nom, à la vision.
ya juju ngai pe na mona kabila le fils na vision. Vous comprenez? Azo solo la nanga yi ya ona tuni. Ponga pe na mona kabila le fils na vision. Soko ngai pe. Na ba na ko adore ka depo kabila lobi na makambu ya ebele mona na detayon awa ezati. Na le ka. Mena meme na limero na ye to wanda ko solo la nanga mona kabila le na vision. Ya ona tuni mama. Soko ni la mona kabila. Est-ce que la comme ça il kabila lokola nzambe nanga pour faire na ko adore ye quand même. Yoka, yoka, na ebisi oui mama. Réponse au ya Kabila, na réponse au ndengenga na zwa vision ya nzambe ya makambo na osala lelo ekokanite. Ezo répondre te parce que za ndenge mon côté. Yo tango moni Kabila na zo expliquer le kola nganga nzambe. Yesu. Mama, mama nganga répondre le place na yo te pour bango encore va comprendre te. Eh ya mona na uye bisaye. Na age à 10 ans. Okout alo ta Yesu na age à 10 ans. Na moment où papa na e azaki na église ya missionnaire. Tango eti na bala ayaki ne edit na bal ayeko ya na révélation na ye mosusu lokola église wana ayeko sani kabwani bango batikali na nini wana ye ayeko mona Yesu Kristu na ndoto na révélation na age ya 10 ans 10 ans ce qui doit aller lo age mama gerta awa to kile aba 5 ans toujours toza ba boni na yo yoka yaya toza ba boni na yo yoka yaya biso nyoso to lotape un acteur wana el hotel ba film to lela ke yende Jésus. Vous comprenez? To lobi bongo te sko ya lobi bongo na dika maloba ya mama nga lobi ke tangu Jésus abimela kaye na photo to baiser. Vous comprenez? Abimela ke na photo wa la famille s'il vous plaît, merci beaucoup. Ya onga pe na lobi mama nga ipe na lota Kabila. Kabila loba pe on loba pala nga ebele on a tuni. Nga ipe na bana ko adorer Kabila po Kabila pe nga lota ye. Na lota Kabila. Na lingi na sungo place wana na lobby. Mama mama ya lota ki ana epe acteur. Kabila epe ata president. Ozo mona siko différence eza place ni. Mama geza sa lembi na sungo place wana. Yo kanga na sunga bino parce que natikal na 5 minutes na obima. Pongo nga nga prière ekoki. Mama geza ko bima tena za mutuna na otuno. Ndenge yo zwa ki vision ya Kabila. Na ndenge nga na zwa vision ya Nzambe. Différence za ya makasi ezo kokana te ata muke. Na lobi na yo boye. Différence na capacité parce que Kabila na mutuana mutuana aza na ye en vie, Kabila pe aza en vie. Différence na place. Opposer question na yo yo kana répondre yo. Aza en vie oui, Yesu na biso aza na bomo oui. Et me bino bozo so acteur a filmé ça pour na bino pas na ngaza nzambe. Yo poser question yo kanga na répondre yo. Tangu yo lobi ke oloti Kabila a pesio numéro ya pareil. Abandi ko yebiso na makambu ngana koko yebiso boye. Joseph Kabila passi passi elle attaque bomo inayo na passi wana peut-être au bas de la côte passi elle a dit maman c'est là non on a dit ça passi elle a dit si quand on nous a dit ça live passi les ceux qui m'ont dit naio zon matin mais eux ils ont oublié eux ont tous ceux qui sont sur ma Kabila yo si qu'on se rend ah mais vous toujours comprendre yo poser une question si quand on répondre yo si quand yo on lobi que l'autre qui Kabila, n'engo lobi aux qui n'a pas cité c'est bien. Moussous aux qui n'a pas cité, mais mon thème nous bande qu'on se plie ça Yesu. Na makambuna yo etambo le no Yesu bande qu'on se pela. N'enga bande qu'on se pela. Peut-être Yesu a pesa yo bilaka moko boy. Mais comme il n'a pas ça Yesu a utilisé Kabila le ange. Il y a service à message. A utilisé Kabila. Merci. Maman, maman, gars, t'en as fait 5 minutes. Baby, comment t'as sous batouté? Zéla, en attendant. Mère de la bosse, c'est qu'on répondrait. Ah, wow. Mais ça, question, bah, on va pas gars, t'en gars, qui t'en a fait un autre pour moi. Moi, question, m'qui pour qu'il y en a un autre, n'est pas retiré, naï. S'il vous plaît. Garde, non, les mères des, non. Mère des opprimés. Ah, ok. Le bah, maman, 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 na lobi yesa matana parce que pour nga yesa mata déjà za likolo yesa tombwa yesa za na trône amen azala toujours na trône ti na zonga na putulu aza toujours na trône mama likambo oh ngesa likambo ezo tungisa nga inde ko baiser wana parce qu'on peut pas jamais baiser nzambe toko baiser nzambe te ou bien tant susu eza langage moko oyo yo moko ozo et ça, l'engagement au Tiango par rapport à nous, au Koutanana, sentiment, on a des familles qui n'ont pas besoin. Voilà, c'est ça. Qu'est-ce que ça a besoin de tout le monde? Pour que tu aies un adorateur,
n'adoraka nzambe il faut l'adorer parce que yenda za nyoso pona ya salanga créateur na etu na ko adorer non voilà na ko ignorer te n'adoraka penza nzambe za na première position la vie ya na ba ni na tika na tele maka déjà na lobby merci seigneur maman gerta roko na butu na na ba donc il faut l'adorer na tongo c'est bon merde merde c'est à tika ya répondre yo kasi na tika na 2 minutes hein na lingina ba oh na kongala ko la kayote. Oh la kanga ya juju na répondre ka muke. Yaya, olobi bien odora ka Yesu, c'est bien. Ezaka ka modèle ya adoration onga pe na pesa kaye. Parce que aza mobali on a linga mingi mobali on a kraka. Enga vraiment na lobaka boy, je t'embrasse mon mari. Je t'embrasse bolingo na ngai. Tozo yo kana bien yaya. Na lobaka ngo bongo parce que aza mobali wa langu isi motema na ngai. Yeah. Eh, nde tangu nazo yebisa yebongo na lobaka ngo partout basali o baola ndanga sikoyo. Otosa na bangwa wa bayebike mama banda makambo banda kala. Ba photo o yo somona ya nzambe na bezaka yango. Na lobaki ne bandeli na kokoza la hypocrite. Na koki ko bomba na teli boso na bino na ye nazo sala biloko moko boye. Ale na kukupe na osala biloko moko boye. Eza na tire na ngate na okoka ngote. Nazo la kisabino oyo nga nazali. Oyo na salaka parce que na bandi ko baiser ba photo na bandi ko embrasser Yesu na zola la na carton avant na lia na bana na ngefale na sale la batu moko musala nde na lié sikoyo lelonga na komi mutu vraiment na bomba Yesu wana unga na bandi ko baiser banda kala na okoka ngote mama pesa ka ta 2 minutes ka révélation oyo Yesu a pesa ngai OK révélation oyo mobali nanga Yesu a Golgotha mobali na ganile mobali wa tonda na nguya mobali wa boya de fête oya pesanga ya bo na comprendre yo mama oya pesanga ya bono moni nazo présenter na misu na bino na kokosa na hypocrisie d'accord ton wetani ekutinga na pema nde na lingina pesa mukolo ndako yo merci mukolo ndako yo kombo na Yesu a Golgotha ndako eza ya ngate, eza ya bana na ngate, eza ya Yesu. Mukolo ndako yeyo, nazo presente bino mukolo ndako. Mukolo ndako yeyo. Ndenge towe tani babizu nange kukoza ngate. Epa mukolo ndako. Oyo mukolo ndako. Mukolo ndako nanga yeyo. Mukolo ndako nanga yeyo. Zwa babizu, elombe Yesu. Mukolo ndako yeyo. Zwa ba bizu, mosantu wa Israel, mukolo ndaku yeyo, oyo mukolo ndaku nangayi. Mukolo ndaku yeyo, ngana bana nanga, toza ba simple estrima, oya sepeli koteli misanakacha ndaku oyo. Yende mukolo ndaku yeyo, babizu anguyo. Mukolo ndaku yeyo, bomoni mukolo ndaku eh? Ndenge na tia yeti na barido. Mukolo ndako yeyo. Na ona kisabino nzambo ya renya ka ernyoso na kati ya ndako oyu. Na zona kisabino nzambo ya domina na kati ya liboto oyu. Kombo na Yesu wa Golgotha. Yeyo. Mukolo ndako yeyo. Mutwa domina na kati ya ndako oyu. Mutwa domina na kati ya liboto oyu. Kombo na Yesu. Yeyo. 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 Yeyo ndi mtu azwa ka control ya ndako oyu. Mukolo ndako yeyo. Na okoko bomba yete. Mukolo ndako yeyo. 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 Kombo na Yesu. Yende mtu wa renya kanakati ya ndako oyu. Yende mtu wa domina kanakati ya ndako oyu. Yende motani sitongo oyu. Mwasi alobima. Bozo mwona teke baume mabino na libulu. Yesu wa zanza mbebiene mebozo ngisa Yesu na mitema. Mukolo mokilweza Yesu. Bako sabino neloko mokote. Likambo eso tungiso solisyon na mweza na ibe pa Yesu. Kupa maya miso yota mwona na mwota mwona hii. Mutu wako nongo na mweza Yesu. Ela baya soni wa lati yota mwona hii. Mutu wako kata mweza Yesu. Boza wapi? Boza wapi? Bozo yba teke moto esepe laki na mokili. Apatia ba ni hibi ya mudi ya kongwe mabimaki. Moto esepe laki. Baya kibye kozangi sabino mokonza likolo. Soki bozo yba mwote. Botele mana posyo moko. Yesu wa zanzambe. Yesu wa kela kimbangu. Yesu wa kela maome. Yesu wa kela buda. Yesu wa kela taonda. Yesu wa kela kimpavita. Yesu wa kela branam. Yesu wa zanzambe nanko. Nanko ni susu.
Zam. Ezala esprit ya mi pepe, ya samay, ya cimetière, ya zamba, e yabi ke yeso zambe. E yabi ango. Manda te yabi. Bien aimé zongi sa yesu na motima. Ngonye bien aimé. Yesu alinga zonga na sena moyo we. Yesu alinga zonga ko zwa batu na ye. Yesu zonga na motema na yo. Yesu zonga na ndaku na yo. Yesu zonga na libota na yo. Yesu zonga na libala na yo. Zongi sa yesu na motema bakoso na yo kote. Mukola mokilweza yesu. Komba yesu domine. Paske yesu azanzambe na bomo.